Congo. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Edino, image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo. Eh, ate tomemi nga wapi boye? Namemi yo na ACK, na ACK, make to voiture moko. Eza bien. Nga na ACK DT. Si, namemi yo na ACK, moni eza association ACK ya bana Kisenso, restaurant na biso mikolo ekangi Paris epai ya président Golf Kizola dégâts matériel kolia kitoko makambo tout quoi. Resto africain na mpe eza en plein Paris voilà. Donc c'est une surprise. Eh, surprise no yo non ya tantan oyebisi nga tokende champs élysées abi ah tokendaka champs élysées champs élysées mais cette fois-ci toya nanu quand même chez biso moko quoi toye todame tomela ta ndenge ezalaka. Voilà, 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 Woki. Mais ADT, nga linga na vanda la gauche. Ah ouais, d'accord. Voilà. Bonjour, bonsoir chers internautes. C'est Clarisse Bibinda, la femme en barbe. Je vous ai toujours dit dans tous vos chroniques, surtout à Paris, nga nde natanga koleka ba chroniqueuse ebele nalobaka français koleka bango boyebi et moi j'ai que 17 ans et demi hein. Je suis désolé na mois de mai nakokokisa 18 ans nazalaka mineur babi elongo na edino image panza sango ya congo babi eh, edino image faut topanza sango ti navandi na nga kaka nde ezalaka boye pa nayamba coup de fil na nga adt abenga adt ya kimpui eh, ya maison mère babi faut toloba nde wera aloba. Nayebi te waka ba vie baa na elobeli moko unique na monde quoi. Abeta benga mwasi ya bandefu mwa mwasi oyo atanga koleka bango yaka toke kolia nga bi ah mpo nga nayembi na nga so babengi seke Champs Élysées toya boye amemi nga bi na restaurant bar restaurant ya Golf Kizola. ACK ACK Golf Kizola ACK. ACK kombo nango Sarl ACK restaurant bar café ba mindele ba congolais ntango okota na kati omona ba mindele bazali. Est-ce que eza restaurant oyo ya nga linga Champs Élysées na kota ngo kala? Te complexe na bato bato tolongolaka complexe wana chez biso eya chez biso. Champs Élysées soki kuna café ezala nango mpe kaka 4,99 centimes soki mpe na Clignancourt ozwaka ya même prix bato bayebaka te nde soki tokoti Fouquet nde place masolo ezalaka mais café tour Milano na Champs Élysées McDo olia kuna eza mpe McDo olia na Clignancourt olia na, na Châtelet partout mais sikoyo biso toye na biso awa na ACK ndenge moko mais parce que kuna nde na ba Champs Élysées ozwa mosusu lilangwa te. Babi veut dire tozokota toke kolia parce que eza ba invité ngai babi Eric Ngouv Multi papa na Percy je te fais de gros bisous tonton Bandala bomona nde tokota na EDT ya Kimpui elongo na Edino image babi mwa mobalo nga omo benge ready babi ye linka kofa ready Edino image babi babunda nango Golf Kizola ozela biso na bien classe tokota te moi moi fraîcheur en survêtement boye sikoyo na ba tokota nga tolia bien. Non, y a pas de souci, olia bien, omela bien et tout, voilà. D'accord, Nora Digital tokota babi ADT na oyamba yo babi nde eza boye tozokota bomoni ADT ya Kimpui ça va chauffer botala bino bomoni bomoni teni bomoni yango hein? Babi tozokota po esala mwa tokos bomesana nango bomesana nango mama tete salon coiffure na kati ya Saint Denis Strasbourg bomesana nango edino image saka nango Clarisse Bibinda na tanga koleka bino la femme en barbe merci eh. Bakota Paris bazo s'ennuyer, mouvement eza pena trop te, kolia pena ya bien eza susu bakota Paris te. Kolia eza moko na kati ya Ivry awa epai ya sœur na biso balobi na restaurant Ewaka. Hein? Mi Jose babi mwasi ya pembe ti na mabolongo. Mi Jose lobela bango liloba moko. Merci mingi mokonzi ya ba mama eh, oyo eza Mi Jose la reine de Lyon babi mwasi ya pembe te donc restaurant oyo eza makasi kolia kitoko komela kitoko ngai alie malangwa nalie na taba donc goût babi chez eh, mama Ewaka quoi sœur Ewaka na Ivry et puis la qualité la qualité c'est pas la quantité eh. Ça veut dire que ah balobi na goût wana besoin cure-dent te eh, a besoin cure-dent eza te tabelemba tabelemba ya goût ya koni kaka baboule Afrique kolia loko boule oza na matonge mais wana poto comprendre donc so la reine Micho oza confirmé donc yango po yo nani nalie bien, nameli bien, naza chez Waka, chez Jeannette, nganda sans polémique. Soki oye olia biloko nyonso ya mokili oyo Afrique olingaka. Si vous avez envie de manger le mets, le plat africain, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette, Maman Ewaka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, penza so boye bokosepela. Ah, tozanga eloko te. Eloko nyonso olingo kolia ezali. Olingi pondu mpo nga aza moluba nalingaka mingi pondu. Donc pondu eza kaka te. Olingi makelele mpe okolia yango. Donc nyonso ezali. Donc boye ebele bokosepela. Bafille ya bien mpe bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un restaurant, est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Mama Iwaka. C'est un, respect, un restaurant où on boit, on mange. Voilà, kandi na ese bino, hein? Na introduction na nga de na ese bino, Clarisse Bibinda fi o atanga koleka ba chroniqueuse ebele o aloba français koleka bango. Invité na nga déjà ADT ya Kimpui. Babi toza na maison mère. Toza na maison mère. Hein? Topesana déjà ye moko ayebisi nga ke non moso mandefu tozalaki no même si touti voiture moko hein? Tokita na voiture moko mais topesana ata mwa base mwa mbote bomena wana ndenge mabe te. Bonsoir encore. Oui, bonsoir Clarisse Bibinda, la femme barbue. Voilà quoi. Moi c'est mandefu. Ndenge babengelaka yo, ndenge balobaka. En tout cas, bandeko tosala mwa émission hein? Deuxième voix, toyebi ki towana biso na ACK ambiance oyo ezalaka kaka boye. Ça bien quoi. Ouais. Je disais bonsoir à tous, bonsoir ya balandi ya Edino Panza image sango ya Congo. Balandaka biso wana mutu nanga depuis kala, napesi ba Werransonic tout à travers le monde. Mbote bisika bazali et puis nakobanda nanu maloba te na bandozwa maloba sans que na présenter ba condoléances. Ba condoléances. Na okoma. Ouais, okoma na banda mbala mungu tango. Nga faut na koma. OK. Première te. Voilà, voilà, boki ADT ya kindenga lobby ça va. ADT na yebi ke non ADT ya Kimpui tokufeli na RDC, toza na matanga na RDC, tokufeli muta munene ya Titi. Donc nasalaki émission bato bataki bamonaki condoléances na famille, na peuple congolais. Et ça moi bien tard bino bato ya maison mère ata na pona yo. Ça moi bien condoléances wana. Oui, en tant que d'abord pour la maison mère, en tant que Congolais, hein? Bon, image et là que ça peut la maison mère pour la, en tant que Congolais, bah, condoléances na ba famille, na premièrement na famille biologique ya Etienne Tshisekedi, papa na biso, koko na biso, leader d'opinion, hein, le grand opposant ya mboka. Condoléances na famille na ye mobimba, famille biologique, maman Marthe, Félix, ba Christian, ba Tutu. C'est vraiment ba condoléances parce que Congo toi na matanga to perdre leader munene ya politique na biso. Oui, bato bazolela partout, tout le monde vraiment toi na matanga matanga mo vraiment oh il faut congolais tout. Là ça zali na monde. Faut tolela papa wana bien tokendo tika ye molimo na ye pe manakimia. Je crois Nzambe atala oyo asali pona Congo, abundeli Congo, abundeli peuple na ye. Donc on a kolobaka yango wana encore une fois mes condoléances à tous les Congolais parce que Tshisekedi azalaka papa biologique ya ba Christian na ba Félix, mais azali papa ya tous les Congolais, à toute la nation. Donc voilà yango Napesi ba condoléances na famille politique na ye nyonso, na bato tout. Na moment oyo totala nanu te ba couleur politique, oyo aza moto opposition, oza moto ya pouvoir, mais c'est un leader d'opinion oyo akufi, atiki biso. Je crois, peut-être nsima na ye, nayebi te soki tokozwa susu opposant monene lokola ye oyo amengi kopesa Congo. Tout le Congolais, tout lelo, soki aza éveillé na likambo akoyeba mwa droit na ye, ata mwa dimi, eza grâce à papa oyo atiki biso. En tout cas, merci beaucoup na suki wana. Voilà, ADT, excusez nga parce que nazwi yo nde moto ozoyanga kuta pied levé. Naye tuna ADT, omela nini na offre yo, yo na offre yo to ndeni? Ngamu namemi epai ya dégâts matériel, ngamu nako offrir yo. Te, nga na mwasa mandefu, mwasa bavoiture, donc ntango naloba na tanga koleka bachroniqueuse ebe, naza na mbongo na nga. Omemi nga, nayebi ke nga omemi nga na kolia, mais nga alingi siko na offrir yo, olingi omela nini? Bon, en vrai, oyebi kaka toza na matanga, mais en principe so toya baplace ya bofo, bachampagne, banini, tout ça. Bon, na matanga nayebi te, bon. Jack Daniel? Te, Jack te. Oyo nga champagne, mais na excuse nga. Fanta? Nakomela ngo, nakomela jus awa, mais champagne nakomela te. Tala kaka, toza na matanga, mais batyango awa, oyebi kaka, après ekotaka ata na coffre voiture, ekendaka, emela ngo na palais. Mais na télévision boye, lokola ata na matanga. En tout cas, merci beaucoup. Nayebi ke oza mwasi ya mandefu, femme barbi, femme à l'espèce bakar. Merci na offre na yo. Pesi nga kutu fai nde na offrir yo, mais de bonne manière. Otali mpe dimension ya ADT Yanki Mpui, ndenge oyambi na émission, offrir biso kaka champagne, esala bien, mais nakomela nanga jus, champagne. Parce que nalingi nazwa, nabenga babi nde na boye, ata naozwa champagne, mais Irene, babi Irene Metiola, ye nde mutu asalaka mwasa mandefu, azala mwa carburant mpo ezala. Naobenga vie na nga, toza na restaurant ya Golf Kizola. Golf Kizola aya, esala mwa genre. Osepeli kobenga président, problème eza te. Nema président, nayebi ke non, nani azali, babi ML azali, Malu Lotangi aza, mais esala mwa genre moi champagne, esala moi bien. Bato ya maison mère, veuillez comprendre, c'est l'ambiance de l'émission. C'est Clarisse Bibinda. Quand je les ai toujours dit, o bato awera bavie na ngai ya Palestine, hein? Bavie na nga palais, bayebi ndenge eza bongo. Bon, ADT ya Kimpui, nga yo moto obengi nga, naya tosola nga na yo, mais nga moko mpe Clarisse Binda, mwasa mandefu, naza na makambo ya osola na yo. D'abord, ndeni ozoyokana te, ozomonana te. Babi Malu Lotange, Malu ya famille ya Balotange, Dadi Lotange, Malu Lotange ayeli biso champagne, obi omela après. Bon, tomi oyebi ka nga na to na monde ya internet, hein? To na monde ya makambo, toyebi communication ndenge elekaka. En tant qu'intellectuel, en tant que mwana mboka, toza na matanga. En tout cas, bravo ndenge yo devance nga mari nga na offrir yo damage okolia, mais champagne oyo, mwasi ya mandefu apesi nga yango oyo. Donc nakomela na nga yango, mais awa te, na caméra te. Oyebi kaka matanga, tokomela yango ata après na palais. En tout cas, babi, on ne fait pas la fête quand chez le voisin brûle, mais on a chez le voisin te, ya chez biso moko. Donc voilà quoi. Mais maintenant je suis prêt otunanga baquestion tout olingi na korépondre yo. Tutaka kaka na attitude ya dei quoi, neti kaka bamasa na nga, bapeter grand garçon, ya mokonzi ya Orléans, na ba Irene Metiola, Metiole. Pembe na pembe. Pembe na pembe. Tala sikoyo aspect wana nde epesa quoi. Bango bazalaka na Orléans, mais bayebi kaka ADT Yanki Mpui, toza na bango, to passer soirée awa na ASK epai ya président Golf Kizola quoi. Bon, voilà, Clarisse, baquestion ya yo, baréponse eza yanga. Voilà, babi tete Mateus esta o moma na litonge na mpe mbote. ADT, omonanaka lisu te, ozoyokana te, mpo anini? Eyebisa public ezotala biso, surtout ya panda sango ya Congo ya Edino Image. Bon, ADT Yanki Mpui, ndenge olobi, azomonana te, azoyokana te, wana constat yo osali, mais ADT Yanki Mpui aza toujours présent, toujours présent. Bato bazalaka na biso na bafacebook bamonaka chaque jour nde na publiaka bainformation ya mouvement et tout, sauf na média, na télévision. Nakotisaki mpe mwa discipline moko par rapport ya nga moko. Babaka celui ce qui est rare eza trop cher. Omoni te ke ntango omoni ke naomona te émission ya lelo, ntango tosala yango, ntango baquestion ekotuna, bato bakolanda yango, yo moko omonaka oui, vraiment ADT azalaki rare, mais aza cher. Donc voilà quoi, ngai naa nanga présent, je suis nakomi héros dans l'ombre, nazo travailler, naza très concentré par rapport ya album ya Le Roi de la Forêt, nde tozo travailler yango quoi, mais je suis présent. Nazalaki na Kin, États-Unis, je crois omona ba image. Le roi de la forêt auto ya omonaki biso na ye na ba Champs-Élysées, partout. Donc naza présent, je suis en train de travailler. Donc je suis là, que le fanatique de Maison Mère eza nango discipline oyo napesaki par rapport ya makambo yango, parce que ndenge ozoloba kaka, ozali oyo otangi mingi par rapport à bachroniqueuse na bachroniqueur mosusu, eza kaka badiscipline, parce que na monde na bino mpe ya média yango, ndenge petit nanga déplique aloba, mboka oyo basoso na mabata, donc tozosangana trop, tozosangana trop. Nayaki topesa mpe mosala yango oyo ya biso ya musique valeur. Par là nanga souligner kaka likambo oyo na ndenge ya mwa discipline wana. Clarisse, oyebi ke mosala na bino emarchaka de pair na biso na baartiste musicien. Lelo mosala na bino ya chroniqueuse na chroniqueur ya internet ekomi na mwa badébordement trop. Noni olobi ke no otanga trop koleka wana, mwa discipline. Débordement parce que bino mo bolingo bamusicien, surtout bino bafan na bino bamusicien, parce que yo kuta oza fan te, oza moto ya Maison Mère. Bino mo bolingo mpo tokoma biso tokoma odéborde na biso bachroniqueuse na bafanatique. Eza yango bino nde bato bobanda yango ade te. Te, biso zela, polémique ya musique ebandi lelo te. En vrai, na musique, polémique mpe ebandaki ntango bave Lwambo na bafe Tabule, ezalaki na bango wana. Na biso polémique eza ya biso musique, comprendre? Mais naoloba na sens ke moi manque à respect ekomi parce que chroniqueuse to chroniqueur bokomomona neti bosimba micro, bokomi neti ba musicien, comprendre? Okomoluka succès neti okoma musicien. Ti mokolo mosusu nalobaka na émission moko kala, ngabi ah, musique baboyi, musique ebeta, bomona bato bamusicien bando obwaka mabanga, bakokoma bamusicien. Nalobaka yango kala, nabaki omoni ah, musique ezobeta su na poto te, bato oyo bamusicien bando dédicace, bando osala, baoya osala badéfilé na podium. Un jour, lokola musique eya su te, ndenge babeti musique ebetaka na poto te, bakokoma bamusicien. Wana sikoyo obaki ne adt? Te, nalobaki yango kala. Olobaka kasi mondial ezalaka libanga. Ezalaki libanga nabwaki, nayebaki te kozala boye. Nga moko en tant que visionnaire, en tant que prophète, na prophétisaki likambo. Nabaki omoni lokola bacombattant baboyi musique ebeta na poto, bato oyo biso bwakaka na musique, un jour bakokoma bamusicien. Je crois amoni ebele mpe bakoma bamusicien. Ntangi nanga koma motu te, tout comme na ali où vont les choses, na ali où vont les choses oyo tokokende, oyo bachroniqueur na bachroniqueuse ya internet, lokola bazoluka okoma koya musicien, donc komi koya musicien, ose comparer na musicien, oluka succès ya musicien. Tozaka awa, Clarisse, kanga date lelo, toa le 4 février, tosala émission na yo. Omona un jour soit chroniqueuse lokola yo boye akomi chanteuse, mosusu omona asali mpe album. Ale toa na mabanga ebele poani bino mponi bato ya Maison ozala mabanga ebele boye vraiment? Est ce que mwa te koboka bamabanga te na ndenge mabe te? Chers internautes, est ce que bocomprendre te ke wana eza bamabanga azobwaka? Eza mabanga te. Nayoki toloba ngo ya bien. Nga na bato batala biso, oyo bi oza moto ya mayele, otanga trop. Bato batala biso, bato ya mayele na bazoba na bato tu bacomprendre eloko oyo nga naoloba. Napesaki message na nga avant, parce que yo olobi na nga okomi rare. Nango explique pourquoi nakomi rare, parce que mboka oyo basoso na mabata tokomi kosangana. Donc na motu asala mosala na limemia na respect, respect ezozala su te. Yango mwana mosusu achroniqueur be chroniqueur abengi ade te na nga te, mpo mosusu tosolola makambo mosusu na normal. Nga napesaki conseil, nasalaki émission moko na sœur na yo, Pichu Mangaya, elekaki mpe na Kine. Nasengaki quand même que bozala na mwa structure nde tomonaka bamamilela. Napesa exemple moko neti sœur na biso Mamilela, alekaka kaka 4 fois le mois, 4 fois le mois, mais bato balandaka ye trop. Papi Mboma, la même chose. Comprendre moi, discipline oyo ezala bien po lelo oyo, Clarisse, nayebisa yo, internet eza indispensable et normal. Mutu to akozwa mpe telefone, asala émission, alobi, asalemaka mutu normal. Mais oyeba bino bachroniqueuse na bachroniqueuse ya internet, bongo okomisaka neti ke sans chronique musicale ya internet baorchestre vivre eso te. Eza bongo te, comprendre? Or lelo oyo, na ndenge oyo makambo ekende, so bamusicien baserie, napesa exemple moko eyaka mpona biso Maison Mère te, je dis pour tout le monde, parce que toza na babana bakoli a babotami na poto, bamwa yoka bamangala, badébordement oyo tosala ya balangage ma mutu, bana na biso mpe bayoka yango, ezala bien. Bon, ah, boye bien te. Lelo so bamusicien basali ka ya réunion, bon, mot d'ordre epesami Maison Mère, BCBG, Quartier Latin, botu normal. Bon, suite à ça, baboboye normal. Bon, non, totia nanu frein na likambo ya chronique sur internet. Oyebi ke actualité ekufi, bobomi biso, bozolobaka musique ekufi. Musique ebeta su te. Vous-même là, bino bato ya bachronique oyo bozoboma su, bozo enfoncer su musique na biso ekee na se. Neti Wera aza deya ya kokufa, Wera alala, Werrason alala, na ayebi te ke Werrason alala. Wana eza question obe oloba yo Te, nazoloba kasi adt omoni na bamakambo ozoloba, nga sikoyo nazozwa basous question na yo. C'est eza émission na nga, eza émission na nga, baréponse eza ya yo. Je suis désolé, bafan bafan ya Werrason oyo boloba Werrason, c'est mon vieux, je te fais de gros bisous place ozali. Voilà, oyebi place oza, mon vieux, je te fais de gros bisous. Werrason alala, adt ndenge ozoloba déjà, baréponse eza ya yo, baquestion eza yanga, c'est mon émission, comprendre. Neti Werrason aza ya olala te. Yo pesa, yo tunaka question, nga na opesa réponse. Yango kasi natuni yo sikoyo, yo sikoyo répondre ba internet oyo baotala oyo ya Panza Sango Congo. Merci beaucoup, Clarisse. Omoni question na otuni eza campagne oyo nayebi mpe kote ozweli yango. Eza campagne oyo bayeli yango mikolo na Facebook, comprendre. Bana biso, association ya bana oyo balongwa maison mère. Oh. Zela, naza clair, naza clair. Yo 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 pose nga question ti, tika nga na répondre, tika nga na répondre vraiment. Omoni association ya bana oyo balongwa maison mère na ndenge moko mabe, baa na clique moko ya bato baye nango campagne. Nayebi biso, naloba no clair, landanga bien. Wenge Musica banda kala, banda 97, ebandaka orchestre moko ya manzanza. Oyebi yango te, vrai ou faux? Orchestre bamanzanza siko. Ah, omoni bon. Te, mais adt. Ou bien soit tokata émission. Yo pose question ti, yo nga so na babi kaka orchestre, oyebi yango, vrai ou faux? Yo répondre kaka oui. Adt, mais non, omemanga likolo boye ndeni, adt. Nakoya awa, nakoya awa. Otuni nga question moko, mais ezomérite réponse moko. Ebanda ti toya kosuka place ozali. 97, 88, polémique biso na BCBG. Ah, owela wana kutu orchestre ya manzanza. Biso tozalaki na bamusicien oyo na ra na bango bazalaki te. Ra polémique wana ezalaki, wana ezalaki façon ya koclouer Wera, abetaka musique moko faux, comprendre wana. Eyebani déjà. Zela, toye toye toye, mais réponse na makambo tout ekoya na témoignage, ocomprendre. Alobi boye: luwa luwa luwe luwa mambuluwe, Werrason yangiame, phénomène, ambassadeur de la paix ya mpungu te, likabo ya Nzambe. Bafinga, batonga ye epai ya monsieur Radio Trottoir. Donc bato ya Radio Trottoir wana, il paraît abetaka miziki na ye nsima ya baninga. Okolanda makambo tokende, bajuger ye très méchant mpona likambo kokaba lingomba. Etikali kaka babakela ye na kulusu lokola babakelaka Masiya. Donc ebanda tobetaka faux musique, tobetaka faux son, mais lelo likambo wana ezalaka so te. Donc makambo fond esila. Baye susu, baluki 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 baluki. Mikolo oyo, mikolo bazongisi Werrason asila, ocomprendre. Te, wana nga mpe nayebi yango. Clarisse Mbinda avie na nga, me naoloba. Clarisse, kobakisa ioa te, mpo yo so tuni question na yo. Te, kasi naloba te, eza mpe. Nga nanu naloba ngai. Omoni bato ya maison mère, veuillez comprendre edino image. Viens là, Mbara de Saint-Ouen. J'aime quand je fais une émission comme toi, une intellectuelle, moi c'est Mandef, autant trop. Quand tu poses une question, très posée, tu as bien posé ta question. C'est ça le débat qui est maintenant sur Facebook, il y a les fanatiques discutent. Ziana comme na suka parce que on a envoyé les messages, maman tika tika na kendaki na yo yo poser question no bien, tika na silisa. Natanga me naosepelisa. Eh, mikolo débat wana, bato mosusu baye nango, baye nango na o te, Werrason asili, Werrason asila, Werrason asala asila. Wana débat bani mikolo yo, Werrason faux chanteur. Balati siko mikolo mikolo na Facebook, hein, bafanatique, bato basalaka jugement baalbum, bato tout na Facebook: oh, faux chanteur, oh, asila. Eh, Werrason lelo oyo naobandela yango, nabandi, nazwi kaka nzembo moko, napeka exemple moko. Nazwi neti Téléphone, nazwi Nikide, nazwi Augustine, nazwi ata 4 chansons ya Wera. Okotuna motu tu eya bachanson légendaire zwango na bana oyo basali association ya kosala campagne ke Werrason asili, parce que bazowela pouvoir. Werrason, celui qui incarne le pouvoir. Oh, bana wana nani, yaya? Quand même, eza émission na nga mpe naloba ti bana yango baza banani. Attends, quand tu parles des enfants, bocomprendre nga quand même, même si nde alobi ke naza mutu na tanga, boyebi yango, nga na tanga koleka bachroniqueuse ebele, naloba yango. Boyebi sikoyo adt yaki bana yango banani ozoloba na bahéritier, baFerre, baDeplick, baFabregas, bango nde bana, bana ya Wera te. Bana impoli, bana baimpoli. Oyo naoloba, je cite pas, naloba dans émission moko so otalaka avant nga nakobanda kositaka bakombo ya musicien oyo balongwa te, oyo balongwa bamanka oyo ya respect. Nakoba otanga so bakombo na télévision te. Bapeti na biso bafabrigas bazali Impoli. Te, très très poli, très poli, au-delà même du mot politesse, comprendre. Mais yaya, bana oyo baimpoli banda, voilà, merci. Yo obi nanga Fabrigas, na bila beti nanga Fabrigas, apesi ye mbote. Ye aza impoli te, très poli. Badeplique bapoli, barobino. Héritier baimpoli, barobino mundu baimpoli. Te, Robino impoli te, impoli te. Bafere Gola baimpoli. Wana kutu toya na débat, toya okende badébat moko ya polémique ya buzo bato rien. Je dis aussi sana likambo na noloba so olingi atangi loba komona otangi on a fait des missions, bato bamanka Wera respect. Wana kutu ya likambo ya kobomba te, bafanatique bayebi qui manque le respect ya Werason, bayebi. Ata bakosala hypocrisie na télévision, bato bayebi yango, bamanka Wera respect, bayebi. Bato baregretaka na bango moto bavanda na bato na bango. Ah, en tout cas dete alobi likambo ya solo. Donc eza campagne moko ekomi mikolo oyo na Facebook, eza kaka ya Facebook. Moto asila, moto asila so babino oyebi na musique kosila ya nini? Kosila, donc so obeti concert, yoka yebisa nano, obeti album na yo, bato bayoka yango te. Dede so oke place, oza star te, oke place, basali lo publicité ya modèle tout bakosala, bato baoya te. Sikoyo wana ni oyo yaki? Wera te. Ah, Wera, d'accord, Wera nde asila, merci. Nde oyo olobaki question yo, na orépondre yo te. Donc moto asila na musique, donc album na ye bato bayoka yango su te. Dede so ake place moko boye fond fond, ata na Afrique ta kote moko boso aye, batalaka boye oyo nani o bayebi yo su te, osila 40 ans passé. Mais moto asila, Werason oyo ozolobaki asila, même toza na mwa nini? Toza na mois de février. Ata mois ya 2017, toloba makambo te. Toza na 2000, na 2016 te, toloba mpe toza na 2015 te, on est na 2017. Na 2017 oyo toza oyo, na janvier, mois ya janvier mobimba ye tosilele na Angola. Angola mpe abandi yango na capitale, ape akei nango na province. Donc ntango otali baimage wana ya province ya Badundu, Banzazi, Balukapa, omonaki baobina, banobina bacri nini? Wera kutu animateur bavandi na bango, azwi ka micro, mutu e nakobeta bango, omonaki yango mipe, ozo comprendre? Mipende, ata asila le, me mipende, ça va. Metala, ozo comprendre, moto asila, bakobeta eloko na yo te, bakobina eloko na yo te, bato baya concert na yo te, olekaki na perci, omonaki te na hotel, na hotel avandi boye, mboka mobimbe ye wana. Nga na obe natunaki ntango ayebi après wana, naobe yango télécommande. Donc bato bayaka boye, bato bakoti, prêtre atieka, bato bavandi na mikolo, batata bavandi na mabele. Voilà, ADT. En matière wana ya kosila, eza campagne oyo bana oyo baye sikoyo bazowela pouvoir, passation de pouvoir. Balingi na histoire ya musique ya Congo Wera azala te, bango baya. Donc Werason est en train de gêner, tu vois, pour problème na bango. Ah vieux, fallait quand même comprendre, hein? Yango sikoyo façon nini bakobimela yango? Babimeli kaka asila, asila. Sikoyo moto asili, tala Clarisse, ozalaka na Facebook, tozalaka nano na Facebook. Nga kaka nazwi capture d'écran, moto asila, nasali capture d'écran, natie nabi na pokwa lelo, bokomona extrait ya 7 jours de la semaine. Natie na fente nga moko mpe moto ya idéologie, natie ka capture d'écran bu, natie. Oyebi combien bato bafina nani wana, bafina play wana? Nakóma na Bruxelles, bobu bamasa mo bamonanga na gare du Midi: "ADT, ADT, ADT, oyebi ke ofinisi biso, ofinisi biso." Donc moto asila, bakoya kocliquer na eloko no te. Nga na géraka page Facebook ya Orage, naolakisa kaka moto asila, ocomprendre? Nalakisa moto asila, ocomprendre ke oyo eza télé réalité. Mikolo tolobaka télé réalité, nalakisa yo kokata kutu te, Clarisse, mpo omonaka moto ozoloba asila na réseaux sociaux, mpo bato asilisa bato ezaka ya réseaux sociaux, bato bapesaka mpe ample kaka ndenge ekomela jugement na biso awa na Poto nde ezalaka. Omoni oyo nini? Page officielle ya Werrason. Totala ngo nga na yo edino na ya kopesa yango officiel, tu vois. Omona mba mosusu yo kokamwa lelo, nga na olakisa yo makambo mosusu na Facebook na yo moyo, omona yango nanu te. Omoni eza nango kaka notosala yango kala mingi te, 44 182 j'aime naturellement, sans pourtant na bapage oyo ezwaka ba 1 million, ba 100 000, banini, toujours des j'aime. Oyo ezaka na 44, mais omonaka bapublication awa, omoni statistique ya omoni na Facebook na yo ezalaka te. Omona na expliquer eloko moko, portée de la semaine du 28 janvier au 3 février, ezalaka na 4 jours, hein? 40 840 personnes atteintes. Oyo page atteindre bango. Engagement avec la publication 27 549 vidéo. Obanga te, cameraman na nga azwela bino ayedino image. Oyo na so mokolo mosusu koyamba motu mosusu, artiste mosusu oyo page eza na ba 100 000, alakisa statistique na ye. Exemple Fally. Par exemple, ye motu peut-être agéra yango te, motu oyo géra bi bato bagéra bapage. Ye bana ozwa mpe moto bagéra yango. Ye kutu tembe te, ye ya leader ya 5e génération. Merci mpo ndimi. Bon, otondima Fally tata yo. Héritier mpe. Natangi nkombo ya Fally, totangi nkombo ya Fally, tout normal. Otangela na nkombo mosusu oyo nga natangi te quoi. Voilà, on comprend. C'est pour te dire déjà, Werrason asili te, eza campagne. Na rappele yango, bafanatike bolanda, bato baka na Facebook boyebi campagne nini eza mikolo ke non, babandi yango asila. Napesi exemple ya Angola, toza kaka na un mois, hein? Janvier moto tosali na Angola, moto asila, bato kosala plein na concert wana te. Voilà, merci ADT na kati yo, parce que boki ADT ya Kimpui balobi bato ya maison mais veuillez comprendre. Et dino image panza sanga Congo babi tete Mateo sesta omo naozela bino kande bobe ADT ya Kimpui. Biso nyonso toa bato ya maison. Nga nazalaka na nga moto ya motu nyonso, kota Fally, kota Owera o, kota nani, nazala kota Héritier Watanabe ane bisika baluki baproblème. Eloba Werrason ADT naye naloba boye. Sikoyo ADT ya Kimpui, kaka yo moko ointoxiqué bafanatike ya Werrason, intoxiqué bafanatike ya Werrason mpo baignorer, mpo toutai komona, c'est ça passé sur internet, vous avez vu Ferre Gola autaki kosouhaiter joyeux anniversaire. Je crois bainternet bomona ndenge Noli Tambo e confrère na nga asalaki émission na 50 d'écouta. Ferre Gola apesaki joyeux anniversaire na Werrason, le roi de la forêt ya Noël Ngiama. Balobi surtout ana Paris, ADT ya Kimpui moto intoxikaki bato bafanatique mpo baignorer joyeux anniversaire wana. Quand même, c'est son fils, auta kuna. Tozoke malembe malembe. Bo excusez, pardon, bon, excusez, parce que émission eza chaud, hein. Mwasa mandefu, pourquoi yo intoxikaki ADT ya Kimpui, intoxikaki Ferre Gola a boya Ferre Gola apesaki, mais bafanatike na bino ya maison mère baboya kondima joyeux anniversaire wana? C'est pas mo, c'est pas bon quand même. Ah, Irène Mechola, eh. Peter Kamba, grand garçon, ah, Vilanga Mbara de Saint-Ouen, hein? Ah, Kaza di Abrahamo Jimo Bofosa, ah, Edino oa question otuna ngai. Clarisse, talanga bien, totala na bien to na 2017, obeta lisolo makambo elekaki na 2016. Ah. Omoni azangi réponse. Merci, azangi réponse te na kati te. Nazo expliquer nde bainternaute bocomprendre ke ye nde moto intoxikaki bafanatique ya Werrason, parce que y a pas longtemps, y a même pas 2 mois, tomoni na le News des Stars, la bouche autorisée, makambo circulaire ke nao bato bazali pour Werrason. Sikoyo Ferre Gola oti kosala si y a pas longtemps. ADT, nga nalobi yango, ye moto intoxikaki bafanatique ya Werrason mpo baboya yango. Okangami, toleka to ocontinue? Merci. Ah, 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 obi ese nga veut dire ADT mpena na kokangama. Clarisse, na inspiré, nabendi biloko ya vie ezalaka nabendi quoi. Au fait, na expliqué moke bo, excuse nga, ozongi moke sikoyo na 2016. Un vrai fanatique ya le roi de la forêt, moto ya makila, donc ozela kutu te soki babeti vie na yo flèche pa, yo ozela oyo répondre te. Wenge ya bongo te, Wenge Muzika Maison, mais omonaka mwa wana Wenge. Wenge eza esprit, Wenge eza état d'esprit. Donc la personne ozovivre na kati ya Wenge, so oza sans esprit, eza mawa trop. Clarisse, nga nazelaki te kutu to bon, est ce que so opesi mutu joyeux anniversaire, bakoboya yango te? Mais désolé pour la personne, moi je sais que c'est pas lui, ye mutu akomaki te. Pourquoi Sankara mpe alobaki Wera akoboya joyeux anniversaire bato te? Nga naboyaki yango en tant que nga nanu komona nga boye te, en tant que longo na directeur naza mpo nga nauta na fan club, naza werrasonique du sang. Likambo oyo etali nanu Wera, nanu naa nango na makila. Eluka makambo ya Wenge Muzika. Nazali na makila ya Wenge Muzika Maison Mère, ya Werrason etambola awa. Donc, ah, donc nto otake Wera na otia nanu bon, ki directeur eza nanu à part. Na explique likambo, omoni makambo mosusu ezalaka nini, tozalaka na poto te, okosala demande d'emploi mombo, oyebi eloko nini emotivaka mosusu entrepreneur azwa yo? Lettre ya motivation. Oko donc sans CV na yo kutu, lettre kaka motivation, batangi boye, pointeur wana biso nini, en tout cas vient commencer le travail demain. Omoni moto oyo aformulaki message wana, pourquoi moi j'ai refusé? Moto oyo aformulaki, tozalaka na baartiste bocritiquaka, alobi français mabe, asali boye. Formule même kaka nanu ya message eza ozo tutoyer moto yango, opesa baexcuse, opesa souhait, tout normal. Eza na baformule bapesaka oyo ekolembisa motu, motu mosusu ya koloba te. Un bon message bien formulé là, quand c'est dit ya boya yango na boya yango te, mais zwa message qui etanga yango na sous normal. Désolé pour la personne qui avait écrit et tout et boyaki. Deuxièmement, wana phase siko administratif napesi yo normal. Deuxièmement, na phase au temps normal, Clarisse, eu égard à tout ce qui s'est passé, tout ce qui s'est passé, Wera jaloux wana, nazongi soko na po ya fanatique. Wera jaloux ya tilapia, asalaka boye normal, boye na boye. Te, loba Ferre Gola, parce que toyebi tilapia bobenga Ferre Gola te. Wana bomoni un déjà bocomprendre nga, je crois alobi déjà un, si je comprends bien, Ferre Gola ayebi okoma te, parce que tomoni esankara dekuta alobi ayebi okoma te. Adt mpe yango alobi bakomelaki yango wana non tilapia. Zela, zela. Les artistes, des fois, eux-mêmes écrivent sur leur page. Des fois, ce sont nous oyo bato géraka bango, okokoma na place na ye et tout. Koma boye, koma badicte oyo ta bapesi yo instruction, okoma. Ezalaka même na babureau ADGB, ministre akoma te, c'est le directeur du cabinet qui écrit. Yo otanga trop, oyebima mwana ndenge ezalaka. Voilà, c'est un peu ça. Donc côté sikoyo na esprit ya tilapia, na esprit na ya Ferre Gola tilapia. Eu égard kombo wana, motu to ayebi oyo so olobi tilapia, bana bébé bayebi ke tilapia c'est Tilapia ayebi okoma te, bakomelaki ye nini oyo joyeux anniversaire mpona ya Noël Ngiama, merci. Kolukenda ngo na polémique, toyebi ezalaka bongo, eza normal. Mais kasi na ye na Eza yede. Lisumu te, eya lisumu te. Soki ye moto akomaki yango, ça va. Soki mpe moto akomaki te, na ye na motu, so moto akomaki te, ngai natelemaki yango déjà, namonaki yango eya na formule mo boye. Eka yo oza administrateur te, yo moto omona eke non, ayebi okoma te, tilapia ayebi okoma te. Non, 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 zela. Omoni mabe eza na chronique na biso eza nini? Ngai naloba makambo mosusu, ezoloba makambo mosusu. Nalobi boye, naza clair. Raison oyo naboyaki yango, formulation nango, formule nango so ezalaki bien cadré, makambo tu ongomona moto asali commentaire te, mais ezalaki deya mabe. Et deuxièmement, raison nini oyo biso oboyaki, oyo ngai naboyaki na bafanatique baboyaki yango? Wenge eza esprit, comprendre. Donc cela veut dire mbala moko kaka boye na makambo to eleka boye kondima yango. Désolé, na répéter yango mpona faire expliquer bato oyo bacomprendre na esprit ya bacomprendre na esprit ke Wenge eza état esprit. Wenge faut ozala na esprit. Sans esprit, okosolola mama Wenge te. Naosolola yango sikoyo en tant que noko na Wenge na esprit. Tobule sikoyo, Werason moto afaçonne biso tout, moto afaçonne biso tout eza Werason. Mais kana Wenge na esprit nde ezalaka moto mosusu yango boyaka Ewera moto afaçonne biso te na musique, moto abimisi biso te na sens wana. Omanke barespect, tout nos politesse ozozanga, ozomanke politesse à l'égard ya vie, comprendre. Mais mbala moko boye o te, tala vie kutu boye, tala boye kutu boye. Cela veut dire na facilité nde bango balobaka na facilité ke tondimi yango. Cela veut dire prochainement tout le monde va manquer oyo ya respect ozela le 25 décembre, n'est-ce pas? Ah, lokola déjà bandimi wana, nga mpe na omanke na nga ve na TV na obengema mosusu poltron, nakobengema mosusu, nakopesa mpe kombo mosusu, mais nakozela le 25 décembre 2018, nakoya joyeux anniversaire le roi de la forêt, balimbisi ngai. Alors c'était pour mettre la barrière na ndenge ya spiritas, na ndenge ya spirituel. C'est-à-dire na ADT. Mutu nyonso oyo ayebi ke amankaka oyo ya respect, omanke oyo respect, kozela na occasion te omanke respect mpo oya kopesa oyo joyeux anniversaire, ezala neti excuse mo boye, ocomprendre. Sikoyo nafongoli yo nasola nango normal na sens wana. Lui, il croyait que na parti ya likambo wana ekozala porte d'ouverture mo ya baexcuse ya mabe tu basala. Non, il faut d'abord toza bato na conscience, faut oyeba ata kutu pardon te, ata formule kaka ya ko eu égard à tout ce qui s'est passé. Ozolanda, olanda, eu égard à tout ce qui s'est passé, je reconnais tout abona boye, joyeux anniversaire. Bato bafrançais bakocompléter nga nene oloba, comprendre. Alors on n'a pas voulu, moi ngam na assumer, j'ai dit et je nazo assumer yango lelo na esprit ya Wenge. Eluka makambo ya Wenge, azokoasime, abocomprendre. Eza ngam nalobaki yango. Yango na be eluka makambo ya Wenge, ADT ya Kimpui. Naza eluka makambo te. Moto oyo tosola na oyo bato mayele bacomprendre que j'ai pas voulu laisser espace moko na mutu tu oyo akomanke oyo ya respect le 10 janvier, akozela le 25 décembre, jour anniversaire na ye, aloba joyeux anniversaire mpo ezala neti excuse quoi. Voilà, na dossier tokati wana, bao bacomprendaki yango mabe, eya na sens oyo bocomprendre yango. Sikoyo nafungoli bino na esprit, bato esprit babaki te. ADT, félicitations en tout cas, sooli bien, sooli bien, tout normal. Soki oza na problème na Wera, bike Weraka na baproblème na bino te. Soki oza na problème ya Wera Luka Wera na façon to koluka Wera bo régler problème. Mais oya te na problème que manquer Wera respect, biso ba petit na ye tovandi bongo oya na ndenge moko boye kende obimisa biso neti yuma wenge moto aka na wenge moto ayuma te tu esprit so oza yuma na wenge cela veut dire place no eza na wenge te quoi. Voilà, merci boki adt akimpu yango alobi place no seke ya na wenge te. Adt quand même nayebi ke non air moko boye ngai na oloba, on dirait défendre un peu Ferre Gola, je peux dire soit bien soit mauvais, internaute ne ba découvrir makambo tosali. Auta kobala, asala coutumier, a honoré mwasi na ye. Moi ba félicitation, ça fait un peu du bien. Aza moi la maison mère, surtout yo ADT ya Kimpui so yo lobi moi ba félicitation. Abalaki, tomonaki na ba photo na la bouche autorisée, les news et stars, j'ai la bouche, bato nyonso batiaki yango. ADT, moi félicitation, ça moi bien ti. Clarisse, leka question nde mission banda toyaki, toza kaka na makambo ya bato, mama bato. Donc nga na face à maison mère bando. Te, nalobi yaya auta kobala, ata mwa félicitation osaki mona maison mère. Réponse nanga: celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Donc cela veut dire, donc, mariage ou pas, moi ça me concerne pas. Keye nanga na la maison mère. Babi bocomprendre ke non, nde tookende yango, toyoki kuna babi lumbelumbe mwete mwete. ADT, tomona Sankara Dekuta omo otambwa na mbeli. Sankara Dekuta, tomona émission mo asali na confrère na nga JV na Kine kuna, azoluka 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 o aoluka nani. Sankara Dekuta, ngako babenga moso mandefi. Sankara Dekuta komi liboma to nini? Okoexpliquer biso pourquoi komi otambwa na mbeli, azoluka nani? Yo nde moto amie place ya koexpliquer biso. Wana idéologie selon Sankara, comprendre ya idéologie selon Sankara, apesi idéologie na ye, ezala bongo, comprendre. Sankara aza na ligne makambo na ye, alarme nde tobengelaka ye. Donc ye aza alarme, osimbi Wera mbala moko adéclenché sans kutu batinda ya kodéclenche. Lokola asa déclenchaki na bamachete na ye, azoluka mutu, ah nde azoluka mutu wana. Donc nga sikoyo naza Sankara te, namoni ka idéologie na ye, nasekaki kutu grave nde namonaki nani image yango na Juvenal. Toko napesi ye Dekunta mbote bisika azali, pesi ye mbote na Aline Diadia Mavwemba Tomzol, nabosani te Sheya Lisette, eh? Saint Valo, napesi yo mbote. Tracy Mukonkole, femme en espèce, napesi yo mbote, nabosana te. Donc wana eza idéologie selon Sankara, alarme atie idéologie na ye. Azoluka héritier. Lobaka ngai nalobi vérité na aide public. Sankara Dekuta azoluka héritier parce que alobi nini? Album héritier esimbi te. Mpo héritier alobaki nini? Ke non, je mets ma main à couper. Alobaki yango, tomonaki je mets ma main à couper. To évoluer, to évoluer. Donc ntango Sankara asala émission, apesi nuance wana, bato basi batali tout normal. Bato baozela siko actualité mosusu, mpo actualité ya Sankara avec machette eza actualité ezokende. Nga sikoyo oyambi nga ADT Yanki Mpui, sote likambo wana. Te, tokende yango biso nyonso. Yaya aza mpe mwana bino, tokende yango biso nyonso. Te, eza problème te. Asali idéologie na ye, idéologie yango wana. Akata héritier liboko mpo abe akata kingo. Azoluka bato na machette. Aluka héritier Watanabe mpo album ya bem nini oyo eretirade esimbi te, toza clair. Sankara azoluka, azoluka mutu, azoluka na machette. Sankara, sala recherche bien, kota kota Bandal partout, oluka. En tout cas mapesi yo mbote bisika ozali, ndenge ozoza na idéologie ya kokata bato maboko. Donc okata héritier maboko na kingo, c'est ça. Sankara, idéologie eza kitoko, napesi yo mbote bisika ozali. Sankara de boyoki nde ye mo ADT équipe ya lobi. Veuillez comprendre, en fait, moi je suis pour rien là. Franchement, moi je fais que mon travail et d'une image ayebi na osala mosala na ngai. Yaki alobi nini? Sankara aluka kaka héritier Watanabe ndenge azoluke mpo akate kingo na maboko, mpo héritier alobi je mets ma main à couper. Je suis ni pour ni contre, bango nyonso baza bato basepelisaka biso. Donc Sankara asala yango mpe eza te ke akokata moto loboko, eza nango, eza musique ya bamusique ebongaka mpe mo bascénario wana elongo mo te. Bato ebele baoseka stress wana, moto akozala na problème, akutani eloko boyo, asankaka atali boyo, aseki ase mpe niveau. Nga mo natali yango na la bouche autorisée. Mon bébé, je te fais de gros bisous place ozali. Natali ye mo, non, ye mo la bouche autorisée, mokonzi ya bayeba. Yalabu. Ya banews. Mais ntango amoni yango, abi non, luka likambo na problème na moto mosusu, mais na Sankara te. Ce jour là, moi-même Abi luka likambo, pardon, na kati oyo yaki. Luka likambo na moto mosusu, mais Sankara. Na sata kutu bien, mais Sankara te. Po donc Sankara de Kunta, idéologie na yo, namoni yango, chéri la bouche atiaki yango. Des gros bisous bébé, place ozali. Donc voilà quoi, nga moko nazalaki te nakoti kaka boye, nakoti na okata kingo Héritier Watanabe. Allo chéri, t'as pas vu ngabi quoi? Regarde, je publié les trucs de Sankara. Sankara, c'est un ouf. Natali bonabi, oh, nasekanga mo jour wana, nabi non. Voilà quoi. Donc Sankara, big up for you, my brother. Voilà, tout soutien ke ba question mambo eza ebele otuna Clarisse. Tolongwa na mambo, tolongwa na polémique, tosola sikoyo boulot ezali. Oyo bato baozela, bato bazozela 7 jours de la semaine. Mais bino boza baingrat, bato ya Maison Mère, lokuta mabe te, boza baingrat. Na ndeni ingratitude na ndeni? Na ndeni parce que bozondima moninga te asali nini, ntango abema jeme mama akupe sali baFabregas, bozondima olobi Fabregas, je te fais de gros, opesi Fabregas bambote, bato mosusu oignore adt, ata yo mo étant qu'administrateur quand même ya ata yo moko. Nako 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 longola parole na ngai, alobaka te, nabaki tout le monde oyo balongwa Maison Mère na ndenge mo boye, ezala neti bamenasaka, eza neti babundisaka Wenge, nakosolaka so mama na TV te. Donc voilà. Donc, quand je parle de Fabregas, Fabregas aza lelo, retiens ce que je te dis, Fabregas, Fabrice Mbuyolo, le plus jeune de tous les musiciens de Wenge Musica Maison Mère oyo balongwa, lui moni ye aya neti mwana biso, aza boye, comprendre, oyo aza na bénédiction. Tuna ye mokolo kozwa, yebisaki non, Fabrice bacope mosusu maso baproduction, tuna meme leni oyo apesaka ye. Fabregas, big up for you, hein? Mobali ateri alino, papa na Jezi dépliquant pomba nuance, petit na nga Robino Mondibu, ozomona bato bazodéfendre, ozosanti bazodéfendre Maison Mère. Ferre Gola. Natangi bato oyo naotanga, longola polémique. Te, eza polémique te, eza émission na nga te, eyanki. Natoloba awa, natoloba, tokovanda émission te, tosala émission 30 minutes, ata edino totanga kaka bakombo ya bato, ça va pas. Te, oh, mais yaya, faut comprendre nga, pardon, parce que soki nga nalobi bongo te. On dirait bémission tout tobanda osala so, bomoni kaka face ya Sankara, bomoni face ya Yanki na télévision, tobanda ozongela kaka bahistoire. Tolongwa ta biso mpona biso, je te dis la vérité, to na 2017, 2017 égale 7 jours de la semaine, comprendre, 7 ebimi déjà, 7 ezobima na 2017 wana, 7 ezali nous, c'est makambo mona esi eleki, parce que bato tu balongwaka, balongwaka na idéologie ke so tolongwe, Maison Mère ekufi, Wera asili, moni bulula bango ezala ngambo na kotia pilier place wana, lokwa nga na longwe, makambo esila, esimba so te na nsima. Or que Nzambe asala le contraire, biso tozocontinue kovivre, tozocontinue kobeta. Donc tochange idéologie, beta mama okara, longola makambo ya baFerre, longola makambo Héritier, longola makambo ya qui que ce soit na émission oyo oza oyo tolobaki déjà esi elobi nga mona toloba awa, celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Voilà, merci. Boyoki déjà atangi nkombo ya Héritier, ye mo Yanki atangi nkombo ya Héritier Watanabe na Ferre Gola. Merci lokola atangi nkombo na bango, boyoki nde abimisi na monoko na ye. Babi napesi vie na nga, vie na nga Jacki Mwinda Lumière Service, tosala nde tolobelelaki ti, hein? Hein? Babi mwa mabanga esalaka mpe naliaka na ngai na mabanga sape de nono mama ngeso oyebisa Nora Digital, tokuta na Panam ka ndenge ezalaka. Mobile Express, ya Patrick Malwavengi. Mobile Express, ya Malwavengi. Major Bisadidi. Hi baby, yo aikufi yo, babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda, umela umela. Soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Braza. Mpo kolino ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo soki oye te, veut dire oumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez Patrick Malwavengi. Balobi service kitoko. Soki olingi oumela, faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko vraiment. Ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekóma kitoko na bakini, mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babilia ndambu, ntina ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu, ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko. Boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Maluavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto boya bowumela. Soki boye te vedi bowumela te, ayibebi yo ayikufi yo mama na agence. Eh, agence ya boye bozwa nanu te yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge ya esika kobunga te, rue Léon numéro 25. Wumela wumela. Voilà quand nde nalobaki vie na nga le capitaine Ambara de Saint-Ouen, vie tosala nde tolobaki na répété vie na nga le capitaine Ambara de Saint-Ouen. Vie Timba. Donc na biboye tozo continuer Yankee. Voilà, tozo ma pause. Yankee na naloba boye sikoyo 7 jours de la semaine eza na combien de titres et bima quand? C'est pour quand en fait potozela? Bon moni Clarisse pe na émission na biso, hein? Oyo tosolaki fai tosola nde mambo oyo public ezozela, au monde entier ezozela, oyo sapin de Noël mama Ngeso petite sœur nanga propre, hein, Rita Bola, comprendre bakoluka bakoloba bakolembe, hein, Chacha Chacha Dokolo Zozia le mondele ovie na bino nalingaka nde baka zo zo mondele wana bapeti na nga, bapeti na nga ceinture, soki osakani na fongoli kaka moko pa akende atake. Ouais, apeti na nga Chantal Bola na peso mbola, apeti na mikolo babi yo nde moto okangi, moto okangi moninga ya Clarisse Bibinda mwasi ya mandefu. Donc voilà quoi, wana bapeti na nga oyo mokili mobimba ezozela. 7 jours de la semaine, album le plus attendu, bato bazozela batala le roi de la forêt kota ke na bato. En fait, pour nazala bref, album eza presque à la fin, hein? Namoni avant-hier bautaki Braza, batosala deuxième générique ya partie, parce que album na deux parties, Clarisse, partie internationale oyo mingi tobengaka world, na partie oyo ezalaka ya biso ya ghetto, oyo obetaka na bafeti, oyo osentir neti babiloko ya mipende, donc belengi wana ya maison mère. Album na deux parties, partie internationale na partie ghetto quoi. En tout cas nayebi toza na ambiance na kati ya restaurant, mais nakosenga mwa silence. Président Golf nayesi bato bazotala match, bazomela, donc mwa badose mwa voix. Toyebi bato baza ebele eza. Ah, ezala nango boye, ah, eza neti toa neti na Shekimbuta, toa neti na Ngwasuma na Kine, ambiance ezalaka ezalaka ya ndenge wana, ya neti toza na Lazamba, ya neti toza na place wapi oyo tozalaka na Kinkole. Donc ah, po ah, toliaka baliaka na banguma, so okoma ni nguma, nguma ezali, osomi liboke ya ngolo, ezali makambo to ezali. Donc je disais, album oyo Clarisse, bato bazozela ngo na niveau moko ya kosakana te. Album eza fin prêt, album ekomi presque na suka. Hier j'étais en réunion avec distributeur officiel na biso, oyebi te, Trace TV. Po TV, ouais. Artiste nazongi suka na banani wana, artiste ya sila Trace TV ekoki nozwa ye te. Et je crois c'est le premier artiste à avoir signé les contrats de distribution digitale avec Trace, parce que bayebi puissance, bayebi force ya le roi de la forêt. Donc bana maison mère nde tozozelaka 7 jours de la semaine wana, kala mingi te bomona Clarisse na kopesa mpe image yango, otala ndenge nini bafan club ya Kin, ya Kin bazopréparer sortie ya album na biso. Je crois ndenge makambo ezalaki mpena comme ezalaki prévu, en principe le 3 mars fallait bima na digital, na baplateforme tout, ba iTunes, makambo tout. Mais na réunion na biso ya lobi, eu égard na retard mosusu, parce que batournaki clip mo boye na ya Théodorin Obiangema na Angola, donc le temps basisa bamontage, makambo mosusu olingi tour oyo teke tobimisi disque, baclip eya te, comprendre, tosisa baclip presque tout ezala fin prêt na yango, tobanda kobwakaka moko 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 moko. Et puis le 12 février, le 12 février awa na Paris, réunion ya monene ezalaka toujours ka awa na ACK ya bafan club ya Paris, bazoluka ndenge ya kopréparer. Oyebi kaka biso ezalaka événement ndenge bakoyamba album. En tout cas franchement, mpo na date ya sortie, bobanga na bino te, bomona publicité na Trace TV, bomona na page officielle na biso nde topesa. Mais album en vrai esili, etikali kaka générique ya suka wana, baoiti nango Braza, bato enregistré na Braza, ezongi Kine pour le temps près atia mwa mabanga, parce que partie album yango, partie oza na mabanga ezaka partie moke. Les restes partie de la partie world wana, il y a plus de 12 titres oyo eza sans dédicace. Et puis na 12 titres wana, oyo ayembi kaka ye moko na bafille, ayembi ye moko na bafille, spécialité album eza yango wana. Et puis nakosouligner beaucoup plus, Clarisse, bato oyo bazozela, donc nga mo envoyé le message, nasali lecture, asali lecture ya bafacebook ya bato ya bapolémique ya bato tout normal niveau na fanatique na biso, na koti na spiritas, namoni bango baozela, baozela Bakibwisa baozela basolola bien, baozela baintervention rapide. Oui, merci nde bosuggéraki après betela biso album Trump Bakibwisa, betela biso album Trump basolola bien. Oui, mais sikoyo na partie oyo, partie oyo tobengi ya ghetto, donc kuna eza nango kaka 5 titres, mais na 5 titres wana toa na deux génériques na 3 nzembo. Donc deux génériques, deux rumba na nzembo moko ya seben. Donc deux génériques na rumba wana ya seben moko wana oyo bayembi Kelvis Koi, rumba moko bayembeli Mampata, asali eza un témoignage, mobali atémoigné bolingo envers ma pasteur, parce que oyebi ke Mampata aza femme modèle, aza modèle ya bamama. Yango mpe titre ya nzembo yango, femme modèle. Lelo so otali, ozwi bamama, mama ma pasteur, otie mpenza boyebi oyo mwasi ya Werrason, eh, nazala nanga eh, femme moko respectueuse. C'est une femme en fait, na ba missionnaire, c'est une femme en fait qui se respecte plus que, bon, bref. Voilà. Et ça appelle l'autre. Voilà, mère, le roi de la forêt, le roi de la forêt a témoigné bolingo na ye envers eh, ma pasteur ndenge ezalaka. Et puis bayembeli masa na nga Jean-Marc Kabunda. Donc na cinq titres oyo, j'allais dire na cinq titres oyo, bato tokose retrouver Kibwisa, intervention rapide, sola bien, témoignage, frère Malewa 1, Malewa 2, suite, fin, temps présent, nyonso symbiose, bamipende banyonso na kati ya sans poto na raison à laquelle oyo boyokaka tobeti remix ya bagénérique tout. Oyebi pourquoi tobetaki yango? Ebimaki na Noël, ezala mpo fanatique fongola litoi, yoka depuis 98 ti 2016 bason oyo tobetaki yango. Mais sikoyo na 2017 eya neti bato kote boozela we, omoni boye, kota na gauche, bato to akoti na gauche. Sikoyo Wera bamema biso gauche na droite, côté droite sikoyo, hein? Côté droite, côté droite akomema biso ebanda ozalaka oh, so tie nzembo ya liboso, tia na play, boum, oh, oh Wera, ya mibale, oh Wera, oh Wera, ntina 12e titre. Bon, otala, oh, oh Wera te. Mais so oyoki a oyoki droite, oke na gauche, oyoki na eh, oh Wenge, hein, Wenge. Siko tozwi mayele tu wana, bato baozelela biso côté ya Wenge na côté world. World eza sikoyo mission, eza mission impossible oyo tobengi mission impossible. Il faut rayer sur la route les Nigérians et les Ivoiriens, parce que Nigeria sikoyo ezwi relève ya musique. Oyo Congolais aza zoba, Congolais azokende na boîte, hein? Sekele sekele sekele, everybody sing hallelujah, azobina nzembo ya Nzambe na boîte, ayebi teke eza ya nzembo mpo langue ça fait défaut. Sikoyo Werason mission sikoyo na oyo ya tourner na droite, tocalcule bango mpo bango to badéranger musique na biso. Mais côté oyo sikoyo ghetto, oyo ya ghetto, oyo ya bagénérique wana evandisa biso na babord banini nde tokendaka balibuluma nzengele, tobina bakimbuta. Mais oyo wana okota mpena, otie Davido, otie mpe Wera, oka bazwi mbata, otie boye. Donc vision sikoyo Werason aza nango na 7 jours la semaine, et puis featuring le surprise na kati eyebi eza nani? Petit na nga Kuku Pemba, Bloc Cadena. Bloc Cadena, mwana Bloc Cadena. Mwana wana sikoyo wana ayembaki Bloc Cadena, azalaki na petit. Sikoyo petit akoli, babimisi sikoyo na deuxième titre, titre nango Désolé, titre nango Désolé. Wana surprise ya côté wana mosusu. Donc basurprise eza ebele na album oyo. Fanatique, ndenge kaka tolobaki, bovanda na bino calme, bobomba nde bacarte bleue, carte bleue na boy. Tala likambo oyo toloba yango, naloba yango 3, okangela ngango kutu photo te. Oyokaki nzembo na Spotify to na iTunes, okangi photo, nasombi te, facture à l'appui. Voilà, ADT aki mpui, boyoki ndenge alobi. Natikelaki ye temps parce que biso na panza songa Congo, il faut moto a s'exprimer. Babi mwa mabanga esalaka mwa bien, toliaka na biso na mwa mabanga. Bo excuse nga bafanatique soki te, babi milika Petrus na ngai ngai mwa bakushe ezala te, eh? So nalie esala mwa bien. Babi Dadi Lotange, napesi yo mbote. Babi Malu Lotange, napesi yo mbote kote bozali. Paul Wawa sponsor, je te fais des gros bisous kotoza. Tonton Bandala, napesi yo mbote. ADT, siko tolingi toyeba boye, yaki tosike na temps moke na moi, cameraman osanga mwa temps. Est ce que na nini wana 7 jours de la semaine, est ce que Lobeso atiaki cri ou pas? Mpo toomona Lobeso alongwe, mpo Lobeso eza loyo eza merde ekufi. Bref, toleki ya polémique. Siko Lobeso atiaki voix ou pas? Siko na rectifie nanu. Soki Lobeso omoni nde loba nde ya mabe, soki Lobeso alongwe maison mère ekufi. Donc nalobi te ke Lobeso alongwe, mais yo kanga na mutu na yo biso music kolongwa musicien ekoma neti eh, yawe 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 yawe. Donc ata obimi na église biso toluwe Nzambe. Ocomprendre? Eh yawe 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 ya. Donc mondimo abimaki suba. Biso eza bongo eza maison mère. Donc longola polémique Lobeso alongwe na ye te. Soki alongwe bino mo boyebaki alongwe eza nango problème te, mais retiens ça, kanga date ya lelo. Biso kolongwa ya musicien ekoma kwa pasi ya liyanzi. Comprendre? Donc c'est suka ah ba olongola ngo na nini tout après moto akotambola na ye. Biso orchestre oyo ba musicien balongwa kwa maison mère eza te. Orchestre oyo bato balongwa oyo Werrason akokozwa ke non, choc ya danse eza nanu séparation na JB ekoya erata. De deux, les marquis, les marquis, les marquis erata. Fungola mokoko, fungola mofiniko bakoko balamuka nani wana roi David aya. Vous comprenez? Donc roi David lokola album nano ebimi te, moyen na bando dévoiler te. Parce que nayebi biso déjà na partie internationale 12 titres, aucune intervention ya musicien oyebi ke o Tade, o Miel, o nani na 12 titres parce que c'est album awera. Na 12 titres wana. Vous comprenez? Musicien moko inter atsala ata vocal te, oyebi na cœur azwika nani oyo bayembi na bafille wana, oyebi nani? Volant hydraulique petit nanga café wabi café um yaka zala awa yo plaqué nga deuxième bapeti basala flair basali bakere ya 12 titres. Mais alongwe atie alo toloba vérité parce que yanki wana olingo embrouiller nga. Toloba vérité, Lobeso, yo lobi alongwe te, mais atie cri na septième jour de la semaine ou pas? Nga nayebisi yo kaka album eza surprise lokola ebimi na te, ndobaka atiaki atiaki te, album eza ya Wera. Mais ndeni baolobaka alongwe? Bato baoloba alongwe oyo wana baoloba yo yo oyoki na monoko noki Lobeso abi alongwe. Soki na répondre mpe awa, soki oyoki Lobeso alobi alongwe, nayebisi yo mama eza problème te. Aza atravaillaki na 7 jours de la semaine, aza atravaillaki te, album eza ekobima tokoyeba. Mais je sais que Lobeso aza na kati ya maison mère atravaille, ozomona. Mais yebaka likambo na rectifier sur langage na yo, eloko na olobi ke soki Lobeso alongwe maison mère ekwe te. Yebaka epasi ya kolongwa musicien na biso eza kaka pasi ya liyanzi. Ah, lobi na olata sapato bati obi na kini bando olongwa liyanzi nini, balongoli liyanzi batie ka pétrole na ntongo, mwana alati ketch ake ake ntiki. Ocomprendre? Eza nango problème te, tolongola polémique wana. Maison mère eza orchestre oyo soki kokweya na ndenge ya musicien balongwaka kala, Wera kweya. Voilà. Soki Wera omoni omoni problème eza na bapeti na biso ya 5e génération, mpona bango bawera bawera so ozoloba bawera sili, faut otiaka papa chéri, comprendre, po adversaire de taille na ye nanu moko nanu akufi. Et ça appelle l'autre papa chéri, je te fais de gros bisous. Sans album check motu to akomi na check, ocomprendre? Po nayebisa yo babiloko mosusu, baleader d'opinion baa nango, bango baa nango te. Siko susi na bango eza nini? Bawera bakomi kala, donc baanunisa bango, baanunisa bango balongwa po bango baforce. Mais babandi carrière, omoni batembe na biso ezalaki Wera na JB. JB abeti Palais du Peuple lelo pan biso, après une semaine libaya mbamo tondo ozelisa kutu te, ocomprendre? Bango babeti Martyr samedi oyo pan biso, 2 semaines après tona Martyr. Yango babengaka concurrence loyale. Mais bana oyo ya 5e génération babimi lelo awa, succès bakoma owela yango ya WhatsApp, ya Facebook, ya Snap. Bawera yaya yaya do respecte nanu ko mpo Wera bafanatike oyo batondisa Bercy, oyo batondisa Zénith, oyo batondisa bapalais de sport, oyo batonda bamartyr, baya bapoto awa, oyebi ke ata bakufi na ndimi te 10 bakufi, 10 na bakufi te. Baboti bana, bana okoa bavie na nga bambara de sainte, okoa bavie na nga bafredi Ngoma, bachris Mulenda, champion de les princes de Drancy, ocomprendre? Bakóma na baréseaux sociaux. Sikoyo ntango wana ezalaki communication de bouche à l'oreille, Bercy plein. Bon, sikoyo bango lelo ekomi WhatsApp, lelo ekomi Facebook, efele affiche ya te. Babanda nano ata na stade, ostade ya kudini Martyr kutu te, nakita na moke 24 20 mai kutu pema 24. Défi napesi bino bana, surtout na bo na bana na biso, nakotisa na nga polémique te mpo Fally nzambe na bino 5e génération. Bana na biso, eh? Bino bozosala campagne ke oyo rasili exercice napesi mpo biso tobeta yango na 2016 contre Renaissance, omonaki ya 3000 3000 francs, tobeta na baatlantique deux fois. Wera oyo asila, omoni kaka nde ekende ezokende. Wera oyo asili na 2017 janvier mobimba esili biso na Ngola. 2017 tozalaka na Wera aza na badevoir oyo atikeli bino, oyo bino no bana nanu bosali yango te. Oyo azomoniki aza na succès ke yo oleki Wera, napesi yo exercice ata 6 mois publicité, beta 24. Voilà, balobi Werrason babi oyo alingi abeta 24, mais biso toyokaki, toleka polémique wana te. Werrason bamelisaki biberon, bref, ADT. Omoni bilo mosusu boyoka nango, moto amelisa moto biberon, yo na otala santé na yo, okomela lobi nango. Petit nanga Chantal Bola, yo moko fo omela no babiberon wana ata 100 mpo santé ya Babi masalaka no mama nge. Ko Chantal Bola aloba yo na seka moko abi papa ese papa akomela biberon, nga namela biberon, yo oza na bebe te, yo komela biberon ya papa na ya mwana. Omoni biloko mosusu ta bolobaka, tola baréponse akopesa papa amelaka biberon te. Babi te, ADT na tiki oyo yaki afini fini mwana babi cameraman osanga nini o masine. Tokomi na biso na suka émission ya biso. En fait, c'était juste pour bato ya maison mère. Yanki a expliqué bafan ya Werrason, parce que je sais que Werrason aza aimé, bato ebeye bayebi Werrason aza papa na biso, motu nyonso ayebi. Yanki, tokomi na suka na biso. Cameraman aosalanga basigne. Mwa mbote na bato balingaka yo, parce que émission de esili. Namoni liloba suka, en fait, na bambote ya bafan ya Werrason na ya yo moko. Si liloba suka eza kaka merci na yo ndenge oyambi nga na émission, malgré ezalaki chaud, mais ba liloba suka eza kaka tozela 7 jours de la semaine, kala mingi te ezoya, bokozwa badate, bapublicité, tout bapolémique et tout. Bato bamonaka biso toza trop dur, parce que likambo na koloba, toza trop dur envers bato mosusu, toza trop dur te. Bango nde barespecte Wera, biso mpe topesa bango kaka lipamboli. Tosango respecte Wera. En tout cas, tomoni biso bisika towuti eza mpasi. Na profite, napesi bamerci beaucoup plus na Panza Sango ya Congo, mon frère, mon pote Edino Image. Napesi vie nanga Ambara de Saint-Ouen, vie nanga Fredi Ngoma, Bertin Mosolo, Golf Kizgola, dégâts matériel. Nabosani te Engambe Metusela, Sami Bavoyou, Engambe Metusela, Sami Bavoyou. E mikolo balobi na Paris mutu azaka moko, Jack Mwinda Lumière Service, Jack Mwinda Lumière. Jack Mwinda Lumière Service, il faut alakisa biso lumière. Nabosani te petit nanga Irène Cri d'alarme na Lyon, petit nanga Richikanga, Guy Kawanda, TD Mondial, Rachel Maemba, Rachel Maemba, mama na Yann. Nabosani te Renata Montara, yobi kaka, et puis Kems Dikima, mon ami préféré, et puis hein, mon pote quoi. Nabosani te na madame na ye Lorette Spaghetti. Joyeux anniversaire à toi KGB Kingombe, Papi Bedime, Papi Kapai. Nabosani bato tutu, napesi bango mbote na yo moko, hein, femme Barbie, mwasi ya mandefu, et puis bapeti na nga tu ya ceinture, ba Chantal Bola, ba Josiane. Nora Digital. Nora Digital, ba Nora Pelenda. Nabosani te ba na Kin, nabosani te, napesi ba Frank Stemai, bacollègue na yo tu, napesi bango mbote, ba Jazz, ba Vincent Tulizi, ba Ken Piana, bato tu. Nabosani te nani, bapamela Shekola, napesi bango mbote. Donc oyo nabosani, en tout cas bolimbisa nga. Napesi bino tu bolingaka mbote. Et puis nabosani te ML, ML, hein? La femme bien dictée son nom, ML, ML oyo azolambela biso, tolia liboki, liboki ya nguma awa na restaurant. Malu Lotange, obosani ya Golf Kizola. Nabosani te, nazokende Mamalu Lotange, mongala ya solosolo, asala liboki ya mpoka, liboki ya ngolo, mwasi ya pembe. Apesi yo mbote, de gros bisous. Et puis na staff bana ACK, Kisenso ne tombera jamais. Donc voilà, mpo na nga nasuki bongo déjà. Joyeux anniversaire à mon fils Christian Vie, le 6 akokisa 9 ans. Napesi ye bagros bisous bisika azali, yaya na Yan check. Joyeux anniversaire Christian Vie, on est déjà arrivé à la fin de notre émission. C'était vraiment Yankee Moutou Abandai Koloba Ozaki nango besoin. Napesi mbote na ngai na bato balingaka ngai, balobi Carole Bongal, mwasi ya bos Kasereka, napesi mbote koto ozali. Naza na bato apesa mbote ebele te. Famille Bibinda, napesi bino mbote. Babi Edino Image, panza sango Kongo, biso topanzaka sango. Babi Charlie, Charlie, yo il faut tosola parce que olekisi. Napesi yo mbote koto ozali. Nabosani lisusu nani, Tete Mateus, napesaki yo mbote mpo toliaka na mabanga. Botimba biso toya bastar, tolia na mabanga. Nora Digital, Chantal Bola, na olobela, na olobela. Bomoni Yaki alobeli mama Paradis, mama Ngeso, mama Ngeso fo azalaka. Il faut nalobela mama. Omoni Chantal Bola ya lelo te na chronique kuta musique te. Ye nabengaki tata mwasi ya bana, ye abenganga l'oncle des enfants. Donc voilà, ya lelo kute sans polémique, sans nini. Donc osala mosala na ye, nga mpe naosala mosala na nga, mais la famille, hein? La reste la famille. Donc bola on a mpena petite sœur propre ya palais, bazosiane, zo Chacha. Jean Chacha, Babi te dis moi la quoi ça sert monter ma Florette, tu dois, je fais de gros bisous. Babi mutasali nga suki, hein, bon comprendre. Sœur nanga tété na salon, onction plus, je fais de gros bisous. Na ngai na sœur na ngai Frida Bachar, mes vrais chéris, monter mais Miguel Babi, Miguel na kati ya British, je fais de gros bisous. Ya Frida, je fais de gros bisous. Balobi Jenny Lotangue, je fais de gros bisous. Arlette Kassiama, la patronne Defa Baron, je fais de gros bisous. Kotozali, Seth Kassiama na kati ya Londres, babi mon bon Bogar, cheval kita banagu. Napesi mbote kotoza, restez toujours branché. Ya lolo shami na ngai nabosa, napesi mbote Michel Sainté, je fais de gros bisous. Restez toujours branché na Panza Sango ya Congo ya Edino Image. Clarisse Bibinda, maman na nga eza kidogo magaz, la femme en bar. Merci, hein.